nzambe na ngai asunga yo ozo mbala bien zozo kende et puis tonginda na sima na yo amen Sauf que l'explication n'est pas claire, tu vas rester ici. Dans la chaîne qui est là, tu constates que tu vas la voir par famille, tu vas le faire de moi d'abord que je me dis que tu as fait de la main, tu as monté de monter pour tout tu waba ngomba nyunya musanga de kaje bwa kaye mbeka famille qui ngani kama chimulu waba kankolon ko kabati obonibele mbaba ka basiri mutachi waba ka bichi le challenge. Je dis et je termine. Laisse-moi passer. Position bloc na yina ndako. Papi mbongo te ba dotuna. Ngana ebiti ke pisa mbongo pisa nga mbongo. Jésus Christ. Nada. Ibo bino bo ebisa ngai. Ah? Yo. Ya te ba ebiti ba numa ba baso ba ya kana mbongo e bate. Ngana ebai. Donc que l'on fait les Tu dois se payer na nzambi. A promettre nga ka. Ah Jésus Christ. Comment ni bino? O mon arit. Nzambe na ngai. Obi bandi ma be moko ndongo za so yeba. Ye azela ba pese mbongo bombi tu ba pese mbongo te. Ngai en principe faut naza lo clair. Je réponds au nom de Dadi di Kambala tapis rouge. Tu suis plutôt Ligue des champions business à Bongo que ba la couleur. Mon couleur ko et bon mara nango te mais so ba pakolo couleur place wana. So li mosi maka mo. Eh! Keba. Nini? Couleur. Zano ya zano o c'est important ne. Benda. Simba boy. Simba ni singa na simbi. Kotama. Benda. Ay benda. Oh! O bendi tendi ngati benda. Za pose a o mesa. Zolo. Benda. Tina zolo. Benda penza. Benda. Panzo cerveau. Admisa. Tina zolo. Ebi ke mwana kuba ne mabata. Abata ma. OK, pesa. Ma chérie, beta iblo. Ya, moto yo kuma na terre wana. Soko telemi côté esprit. Sabalia. Soko oye ke pola. Sabalia. Sabalia. Ngote. E pola nango papa. Biloba yemba. Na dia biloko na nzunga ko bela te. Papa. Abonnez-vous sur notre chaîne et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche pour recevoir des notifications afin d'être les premiers à suivre nos vidéos. Beaucoup na ba petite wana ba petite moko boye. Tango zana bango. Ça t'a moi status. Il faut soigner la relation. Pour qu'on ait toujours tala ramour. Comme faut tous aller ensemble. Ouais, toujours ensemble les massins. Ouais. Faut on fait mais mangane place. Mais manonga place wana mais ya otanga na libulu. Zo ba petit basala ba mon système. Là na kenande wana ya sa caps kapangala. Non autant mon petite wana oyebi non ça moi c'est la mouya. Na ça fier na nzela. Oh ya mo robi bileke no petit le kage moi chombo ba. Ya, mon ba petit wana internet, basala beaucoup surtout zala. Petit wana pelanga ba forme, petit on ça sanga bena ba dépense à blague ti. Et que petit wana via mon petit wana bi petit mouya, mais on petit danger. Le petit na kangane ba coin. Ya, c'est tout le ba petit wana ba zawana. Sone wana moi pire vient na moi pas pire mutu no mo roboy. Ndesi ba ori sungu. Aucun petit boy. Pour y aller à la rac, à rouler la petite. Donc c'est qui procédé là. Non, petit wana a petit moumi nanga. Mais on a boulot dans ça là. Donc boulot on a laissé ça biso on laisse ça biso. Comprendre ça peut péter la masse on a ça petit on petit nanga. Garda toujours. Au bêta toujours na ba prida. Donc nzoto ça nga mo kolona. Mais oui que wana sécurité ça balia. Ngana keka ndengo wana ya. Ça caps kapangala ya vina ngana na bona parce que te na ka. Te lo tintu nanga massa nanga. Tous en a bango kaka. Au moins nous kileza mystique. Amsuna nzila na biso ba pesi ba rotika ba bulo wana. Ya nazo biso mona. Ba biso ngano tona ligablo mo tito te kaka tona place mo to kinna. To sunga mana sima pecho no pecho bana ba ligablo na bango ya. Ya kolia. Oso compagnie. Ya kola lela, ya kola mukela eza. Te! Eza. Eza mi. Ka muya. Ouais, ndongo ngai c'est rome. Muya. Mesha mokilia ya. Yo be loko sno bayango. Rapelanga be pop mu. Mais amanza bela bana.
Eh, ma kopoza wapi yaya? Eh, nini? Petite homme. Chimène. Oui. Oh, eh, ni nangoti. Ya Chimène. Oh, boni ba kolemba lembe belebo. Ya kana boy. O sa ni kuna. Batingo bom se tapi. Siko oni. Oh, boni boy. Comment ni? Ah. Bon, on dit putain. C'est comme Zana courage. Faut me lembisa yaya si otambula. Kokanga ngati zo mwasiti. Ndemo lesimo pede mo robolo. Bita ma depa. Waka nzoto. On dit bon robuka na te camarade. La minute où des camarades petit mais on comme des camarades. Bon comment l'équipe a sauté. Ça là qu'à respect na yo. Pese no plante. Dans la perruque, là, tu as dans la perruque, en attendant, mon auto qui est dans la salle. Là, tu as la courage, maman. Là, nini. Dans la courage. Hein? Oh, ils ont qu'à boire. C'est marrant, on vend des petits. Moi, je suis au côté, dans le terrain, il faut boire un autre. Simba. Comment on dit? Zano, oh, c'est important. Benda. Simba boy. Simba, ni singa na Simbi. Benda. Ay benda. Oh! O bendi tembi ngati benda. Zapoze. Ah, o misa. Zolo. Benda. Tina zolo. Benda penza. Benda. Panzo cerveau. Ebmisa. Tina zolo. Sabi ke mwana kuba ni mabata. Abata ma. Okay, pesa. Ma chérie, beta iblo. Ya, moto yo kuma na terrain wana. Soko telemi côté esprit. Oza mwa mukete. Musande yango. O papa mama photo ça. Le rekota na terrain. Bois kanzoto. Ozo comprendre. Bandi. Hey. On se connaît cigarette no ka. Si maman, meka. Ozo mona. O ba biso ba petite sabalia soko boye ko poli. Ozo comprendre. Vinde yango. Alors prends courage. Allez la sima. Zambe. Ok, ça n'a pas d'ailleurs. Guider non, l'accès non mon comme ça. La kisa na benga mibali ya. Oh, pourquoi c'est na ko déjà. Au moins les ana. Pour mon grand coach. On va demander des coach. Somo mibali. Pour ça ko to kuna mungi. Somo mibali ni. Atala no muni alliance ko banga na yo team bala muto za kana. On ne pas laisser notre teke on za cher ba $50. On s'est retrouvé na tango ya. Somo mibali. Ko banga te. Oyi momo kangi. C'est ba bisou, dans les misu. O mitika ya kokuya na ye. Et on dit que moi mukie, oza mwasi, on a bloqué en tout ça là. Vous comprenez? Faut décourager tes ya. Vinde ya. Hein, OK. Ko dit c'est pas vous mon OK boy. Et à la parole. Chimène, moi c'est kitoko. Mon nous a mis ça minene bon. Ya aider ngate. Mon ekiri ko. Eza tia balia. Soko boy e ko pola ya. Alors faut comprendre sikoyo kombo ela ksini. Yo so mo mobali. Hein? Faut laisser mystère. Wana vrai miso. Mo miso na komso mitike. Ngana kosa. OK ya. Na fulio. Na peso chance quel miso. Ya kaya. Nzambe na ngai asunga yo. Ozo mbala bien zozo kende. Zabalia. Et puis tonginda na sima na yo. Amen. Ozo boye ko pola. Musalabani Yesu alikufa. Tema to komi na biso ti. Toujours koma karaté bando bato koma to koma karaté. Ya bijou. C'est les mbao za musika. So le biko za pona boye vraiment na zonga na poto pa. Po nini? Oza ina poto kuna solution yete. Donc on a petite sœur non permettre te que oza wa kada malade wana. E mabete to uti musika to komi na komi na Selembao. Quartier ni so mo na awa.
eza ni monga ni kitoki mosi kala nzo tokoma papa wana ya biso penga na simba yo kanga mutema c'est bizarre Merci maman. Merci comment on a bino. Bozo ba kitsi wana bovanda. Merci maman. Nayambi bino esengeli ndenga na yo kabino. Merci papa. Koya na biso awa eza azarte. Lié à sa grande sœur nanga. Mais azaka ateza na poto. Tellement abeli belé. Na âge na papa on dimate ke maman mukolo ko akoya malade ndeke. Tellement na okama solo na yo. Ndengo salisa ko bikisa ka batebele. Yo na fse ya na ngai na ya na epanga. Maman, malade ndeki. Pana ngai kipeka peka. Eza maladi moko muke. Malade ndeki. Oh. Dewe bozo mona. Bomoni batu na kundi. Bomoni batu bambasu. Témoignage bino moko nde bozo mona. Elo ndeti malade ndeki bon. Ça va. Ngana za guérisseur. D'ailleurs na kolobelo moko te bino moko bozo mona. Soki mbongo ezali mama akolandela traitement na ye pendant 1 mois nyonso wana ekosila eza milimo mabe ntango ekotaka na nzoto ya motu eyaka na baposition ebele yango wana tokolandela bapriere ndenge molimo eketambusa tanto 1 mois kuta eza moke mama donc lokolo oza na posa obika zala sire okobika. Vai daí. Oui, que numéro on a ni chimene les cartes. N'est pas disponible yoka. Moi na ba. Qu'est-ce que problème t'es? Toi qui nous nzene papa wana. On va bande à côté kana jipa ki. Nenda sasa ki wapi? On va bande. Si héros donc 11h. Na rolo ba ni ta. Yo bandi mabe ya yo. Chimene. Bandi mabe. Si héros, bien attends banina. Depuis l'aube, si 11h. Ils sont en sac. Baninga mabenga ngata ya esika na za bobu. Yo bengi même pas téléphone sur les quartiers. Tout ça laisse. Maman moi je na mbongo te. Yo te mbongo wa. Wapi mbongo? Sa mbongo te. Busa na boy. Busa na koto mwana zulka ba problème. Busa mbongo. Wapi mbongo te ba dotuna. Ngana ebiti ke pesa mbongo pesa nga mbongo. Jésus Christ. Nada. Ibo bino boy bisenga e. Yo. Ya te ba ebiti ba numa ba basi ba ya kana mbongo e bate. Ngana e ba. Donc que lo fele. On va se faire na nzambi. A promettre nga Jésus Christ. Omoni bino. O mona rit. Nzambi na ngai. Obiko bandi mabe moko ndongo za so yeba. Ye azela ba pesa mbongo bombi tu ba pesa mbongo te. A pesa ngate. Apa leza pesa ngate na ko papolo mbata. So to le nini? Yebisanga mai na kungana ndako futa nini? Ndako yakoko na bino, ndako oyo yakoko na bino. Nga eba iteke ba pesa mbongo. Ah bon? Pesa mbongo do fele kaka. Do ndenge batangi so za ko fele. Ya promettre nga ka lobi. Na ko pesa loko yo Na bi fongola matoi na yo. Momsa obiso to salaka ezaka ya mbongo. Okay. Te mapamba pamba te to ke bitambo atambola te. Et puis ndako o to futa kango, to futa mai, to futa courant, to liaka. To ba parents na hote. Na lokoto na to anaka ndako pauvre na pona mawa. Okay. Eza mbana suka. Solo ska buzo ona obenga na ko telengana. Et puis deko ebinza fi zo na saki mo. Zo saki.
Ah, famille naza ate. Saloki. Donc famille naza ate. Vous zoba boy. Kala. Mona moi o. Zonga ville. C'est la tout. Yaka te ne fait vraiment $50. Yaka na mo. Ya. C'est na mbongo te ati. Kana moi o comme na pokwa te. Na moi o pra pokwa o machina pokwa. Mwana za kupesa bato pasi vraiment. Ngayimbado vraiment lisumu nini nzambe nasali pona mwana yamerite ngayiphasi yaboye vraiment. Mama na yazala ki mutu alusamba. Ngayi moko khoko na za mutu alusamba. Ana yebite na famille tata na ye. Mona ki mama pele ya mutu vraiment. Na moni kaka dikanisi yela ngatozwa dikanisi moko ya mutu ya pochoni yaboye nana. Pasi bona ko kulinga te continue ngai mutu na yeba na boye vraiment. Na za mama diakonezi. Na Pevian Longo. So kina lobi ona lobaka. Mama diakomezi. Kuzala mama diakomezi binelo zo yiba sanji iloko wana te. Mama diakomezi azari mutu ya mabondiri. Okokupe kusala kalemi pona dikambu mokuboyi. Njambi pa yukiriyo. Ampi itoshi. Mebino uzo kukumisa na muno kupe. Mama diakomezi, ngai mama diakomezi. Me ki diakomezi neyo iloko moko uzo sala ijarite. Tala, ngana zo kama decision. Mwana koleki la bisu mtute. Jamais. Soki yo sala kari kambu na bumwano yiba katelela dibabi wane yila ngai. Nandenge yo moko senga burimbi. Nandenge nini yo ko sala dikambu teka ngai. Mama na bakosia uti na mukongo na yo abimi na dibumu nanga. Bongo yo ko sala dikambu teka ngai boni ko papa. Mitose Amba. Tala makambu. Shayile sipeke. Hoyoki. Kudinga tena matiro yo awo. Tukuna nazari amba tikana zala ya kudesende. Kudinga tena zala wo. Tukuswana teto za kupesa na makanisi. Na minito tukuswana solution ko yate. Tuluka dikanisi moko oyi mwana akende na chela uto akende na bandundu dikambo zaka kayangowana. Dikambo izari nyosi na kati. Izari pe yo pe soko salaka mabi usengi burimbisi. To soko salaka mabi te tu kama decision pona mwana. Tulunguri yena kisasa. Na kome na sima no papa. Na sala mabefa na bala ndeko na kamu yombe. Lokona na bala buto bandundu yango wana disumeza kulanda. Amba. Oui. Makambu. Omoni donc ngana zadi di melono yote. Falo ukama tadi melono yo. Amba. Na uza kutuna ngai kaka dikambo na sala na bumwana yango. Donc eleri sala ndongo uringa bishoba yaka. Nawene vérité blessée. Makambu na yopi na zoka matilo yo decision. Loko kenda mbuka yo na internet. Lei ne zo yibiso yo. Na tikele lo pango. Mais oui. Otomone di pango. Izali ngai. C'est moi le propriétaire. Bon, oza propriétaire te biso bibale to zaba propriétaire. Obalanga upango soko sobia isaye mwasi. Soko lingi yo kende na koko ne yo kana tika. Po kama tabati mchichi wanya okota na ndako. Mabete. Ujane suni tenyo. Amana kotisi mutu zabe ngai mabete. Effraction consommée. Oyiki mama, izali effraction consommée. Tata figi de finance. Oyo sari bakutangilo yo na code ya pen. Jilana lagi so yo Yo soko mona kangai zuba na yo. Kena bangilo ko yo. Pona munene wana ndi yo ukunguma tala kubushi ne kiten. Oyibile na zala kwa kutayana tangani yo tule kwa kutaka yo. Angambe simba motema na ngatato yo na kuisaka ye bivanu ebele papa lela simba motema na ngeke diakenezi na simba te pado tata tala tuswa dikambu ya mwana kokotisa ngato kopesa ngakanda makambu mwana za kusala na mona kateki pedi konali wana na kati kaka so utozwani ngana yo pedi konali osadi boy fraction of konali ezate pana tuswa decision ya mwana yo kwa isanga ivani mkorinini yibi sangai yo nga nazalaka kubela maladi ya ndeki nde mama yibisaka ngai nazalaka bandeki mingi mais oui nga maladi isirika la mingi te yango mwana komi mutuma kasi po bato babela ka maladi ya ndeki soka boti mwana koko ne kozala mutuma kasi le papa na yeba kitenzoka mbebeze pana yo papa ozako kotela nga mbebo na ngai nde yuza ukuya maladi ya ndeki kana papa luka position tala na kama decision lukula ngai malarifie na ndako oyo etermeta zo kenda yo pu kenda en plein acte.
reine. Oui. Ça va. Ça va. Non, ça m'a tembelé quand il y a maï nde oloba. Boye tilote. Ubena sa maï na tumbi nini pembeni. Oche tembiso kauka, ça bien sukali. Ah, etoka no. Ndini peso uti. Kisasa na bino eza makambo semek na ngai. Yesu. Mokili eza monene. Nde nayokaka babi tambola na mokili omona makambo nga namoni. Nyango. Mamaye. Muto nga nakei kuna bamemi ngai franchement. Oyike esali nga malili. Ah, c'est le bon onté. Aseni. Kisasa eza na makambo ebele kindoki ezali makambo ebele ya mabe ezali. Nayokeleki dadi ya na yo mama nakomi place ya mutango. Mutango azoloba ngai maladi onga naza nango fo nasomba soki mpe biloko moko boye napesi mbongo asomba bakisi moko boye na bando pakola na nzoto mais nde namoni mpe mutango nde mpe nayoki mpe bato epuis aza na bato ebele namonaki mpe wana bato mosusu baza na bakama bambasu bampese antuka mboka na bino c'est bizarre hein kokota na koti nayoka somo namona bato mosusu akundakunda bango bilongi ebima libanda bazopema akundi bango na mabele si na mabele aza na lopango parcelle donc en tout cas namoni ke esala bien nayebi ke réussite na nga lobiko na nga ekozala pa na ye tokomaka tradi praticien ebele ozomona so yeki no na kini kala me ya mosusu ozwa no guérison kala me ozomitungisa mano te moni doyo kokipe na yo te oyo bakunda ye bato oyo basala ye so ye nini yo olandelaka makambo mpo balobiko mosusu eyaka na bokoko yo olandelaka bakondition bapesi yo na makambo mosusu nayebi komesana na mindele omona mambo nde bizarre me awa mpa na biso esalaka na regrete ko tofayaki etika yo mpenza maintenant nakolengela yala mama tembele nao oui namoni vraiment bata poto boumela te na douce je dois manger ozaka vanta ok dadi aki wapi ye dadi tozali na biso awa ase déplace mokie mpo abimi loko aprévenir nga te aza mpe kaka sengle chemise kaka tie akangi mpe babouton te na lipapa n'importe quoi. Ça va bien comment ça va avancer là? Bonjour. Ça va même? Bien. On est nous au bon ça va bouger ouais. Ensemble ça t'en ça va avancer. Kasi nga na ye liwana te po oyelaka mama mbongo osamis soki ozotala nga lokola motu mo ndika olingi te nalinga te ndeni oza mwasi na nga okutana na osala mosala na olinga te ndeni lasi na bwaka yo kasi nga likambo na ye likaka awa eza likambo kutu te ke ona bando owumela wana noloba soki parsiba te naye nde yo tozala na yo nga nde eza pena bwina na bora kati Bon, Kati. Plan ko baba ba plan. Anzem. Kandolo. Usanga mo sambala mo bora Kati plan. Kasi neza bebe ba ko na biso ne baba tsanga pa singa na kingo do na ko akutolo bate. Na mo nde ba linga ba rêver. Kasi erango to solution. Erango soki ba betanga mo batonga ba sango système a vite fait ka yo. Yango na epa na yo. Internet. Zemi penda. Bongo na cause. So blende. Kafo basa ngaba system ayo mo ebika. Sa system abe mkolo. Molo na bisaka. To bomba mbongo mambeyaka. Rien yo ngaka mbongo lamba, mbongo kolia, mbongo plants. So ngekwi.
Évolution malade, il y a des combien de niveaux? Mais ça va quand même parce que nous avons un traitement, nous avons un kisi, ce qu'on a bien par rapport à Nazaki. Si je me couche, je suis malade. Non, papa, ça va parce que non, mais ça papa, ça bien. Quand ça va bien, mais yo, moi, mtadibu sana yeme kubala ete yenengu kowe akamalada ndeki ikumisaka batu kizengi dada kenda kubala kizengi kusimba te fana bali dai mwasi msusu ngwa wana yo kusimba te fozunga pepa na bi Daddy. Quoi? Où tu es? Non, tu as traitement. Beaucoup de niveau. Mambo tu n'as rien en l'autre la côte qui a le monnaie non gaité. Beaucoup de niveau nisha. Daddy, aussi c'est ça ni n'ango. Moi mon le problème dans un l'aise. Et puis qu'il t'emba au sala na yé. Non comme on a qui mais non t'emba on a calme. Dis-moi, est ça ni? Chérie. Non, papa, il y a qui au beto ya awa pour tout solution. Solution déjà guérison, PC, tout ça, le problème est belé. La Monique non ça va parce que nous autres la Monique non par rapport on dit tous allez qui pour les chéris. Bébé, s'il te plaît chérie. Si tu es malade, guérison comment on peut mélanger ma bébé à la fois? Oui. Je sais pas. Toujours. Non. Il faut ça va toujours l'amour. Pourquoi on est là? Il faut le voir. Mais c'est coquette, tu as que ça la bacha. Il faut que tu aies un bel mot comme il y a un cas, ça va t'aider. Ça va, bébé. Ça va. Ah, excusez-moi, retard, t'as ma bila, moi aussi, à faux, moi, t'as banni, yebika nga bakotema tema na baba batala nga sepela même si que devant passer na biso bosani yebiki na baba la obwami balete zaka yo moko so na kota na ulukaka yo ngasko na so moninga fo zaka l'aise ya soloti j'espère na benga ki na téléphone na yebisa ki onyosto obisenga mais nanda comprendre vraiment te o comprendre te na comprendre vraiment te mamondo loba soko yoka bien te na yebisa ki ok nazana zemi na yo n'est-ce pas zemi susu donc abolingo bana osigara siko ba zemi susu tout ça va 5 4 4 siko to boma combien non tout ça va sembla bibi ki ngalinga kwa no diyo nga na telanga na kolinga za problème ki nyoso na yebisa ko na téléphone siko lingo bano ça va sembla ke oyebisenge lokote obayibona bote yo yebi yake ba minkunde bazabe bazoluka bazemi nga zwi zemi na ngai lelo na botela Arnaud de bébé goût aussi pas nango te non de tout savourer vraiment bolingo vraiment bien tu façon nga to beta bolingo da bazemi non siko te ko feli to no momina ngai na taraka de ko bazemi ne banda love ko ça Arnaud dingalinga ko mingi Arnaud ba mo bala vina ngai oyebi ke ngai so na monyo te Arnaud na yo ah ye mo bala vina mo nga siko nani Ngabe suzemi. Ah, petit nangai. Petit nanga mouya mona mobola na bozwa pasi petit nanga na beta motolo po uzala ka bien. Luka yo nga kolozemi be kolozemi.
Ya, non pour toujours moi trombo le babie. Na kumbote. Na kusano te. Oyo no kusingala momi na ngo bomi. Donc so côté ba ngungi ba leki trop bomi ngungi na liboko. Momi za cadavre mbomé. So momi cadavre mbomé. So problème no sani. On occupe te et na on na obwaka. Petio. Ya pe chance. Non, ngana ko kana ngata. Mais veut dire ko na mwasi na mbali na yo. Merci. Oya pardon so ngana ya ko ya. Yo ko mobali ngana mobali. On comprend. Jamais de haut sur la bleu, moi, sérieux, ma parabole, moi, son nez à bien. Expliquez-moi clair. Pour ce que nous sommes là, yo, nous sommes là, ce que ça nie. On y peut tout internet, ça, moi, c'est là. Quand on va porter ça, on va manger de façon tout. Peut-être bien on a parlé que peut-être on a bord, donc bord nanga. Mais t'as un zambé na bolingo na ye, ainga longo langa na problème. Nous allons collaborer ça yo. Merci, gloire à Dieu. Au travail là. Yoka, ça calme. C'est mouillé, on va partir. Yo, et alors on va bon, la soirée bon, on va faire même. Maintenant, on va compter en cas de cercueil. Ngomba gologota yaya nanga condamné au péché bonsoni nakangolami otala te oyo na salaki penza au nom de l'amour. Mai oyo eza mai ya lobiso eza mai oyo ebenganaka milimo mabe maladi yo belaka eza maladi ya ndeke eza maladi moko eutaka na milimo mabe yango wana napesi yo mai oyo banda kosukola yango ntongo midi pokwa obanda kotia ndambo soki ozosukola yango nde apartir ya mai wana milimo mabe kokima maladi ya ndeke epa na nga eza petit problème na bandi ocomprendre soki oza na question ya kopose otuni ngai te ndenge olobi nasukola yango ntongo midi pokwa na otia ndenge nini na mai na kosukola. Merci na question pose ngai pozwaka verre katikati ya verre osangisi na mai oyo kosukola ti mai wana nyonso ekosila yo moko kosanti ndenge okokoma kaka ya kosukola ya komela eza te kaka oyo nde mela eza te seulement ya kosukola ere ozosukula ezokota na nzoto mobili. Ok, merci papa. Sikoyo olobi oyo esa combien de jours? Napesi yo mikolo te ndenge obanda kosala nango ntongo midi pokwa mikolo mai ekosila soki 2 jours 3 jours po ani olinga osalelanga kaka te mbala moko olieke na yakayaka se loin awa eza mosika papa na nga mpo nalandelaka yo suivant mpo nazalaka nao pembeni nalandelaka eta nini ekomi mpo namonaka mpo soki oza mosika ekisala mabe kitia motema oza na posa loboko mama. D'accord, merci. Au revoir. Merci. Pour jouir du bonheur de ta maison. Loboko ya Nzambe. Loboko yo esimba likolo mase. Loboko ekatisa ba frontière sans visa. Et bon, mais ça va pas couleur place wana. So le mosi maga mo. Keba. Nini? Couleur. Donc couleur vraiment il faut pas la route au Mélanie. Moi j'habite en Europe. Vie dans passera mingi na Suisse, na Paris, na Belgique. Vie passera mingi wana. Maman mon biso. Na kembi toi parce que na robi masise. Ngala kina tanga hiver mama. Mbebo osepela ngati. Mbebo parce que papa pa nanga meko kanga mati. Osepela nanga makasi. Meko kanga. Meko kanga. Meko kanga. Oh katia balia Soko boye boko. Na pesa nanga. 60, ça va? Ça va. Hein? Ça va. Bilisa le romo parce que ça la ngode. Na kutala vert que c'est faut on a vert. Nous on met la masse on peut on a 4 heures on met na ngoko episo okolo banzo to donc
Chavalia. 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 Epola nango papa. Biloba yemba. Nadia biloko na nzunga kobela te. Papa, basi amna ndako basepelisa bino. Biso nde mto sepelisa bino. So travailler ndio. Yo bati bino kuna ba malili wana. Okukelo kote uti travail okukelo kote. Basi biso. Mo malili wana. Mo malili kon sa ntoto. Kande to konda kapuna. To kondi pena. Na yo na zuluka biloko. Mo malili wana. De to konda kapuna. Papa, c'est pas ton chocho. Bon, 60 hein? 60 ça va. Hein? Non, c'est ça. Attends, moi c'est qu'il faut le faire là, il la caillou. Il sera attends, moi c'est là là, tout le monde m'a dit papa. C'est ça papa là. Pona ngai yo asemek na ngai. Nayebi poto, nayebi ba réalité ya poto. Franchement na websa yo. Mibala poto non. C'est dégueulasse. Vraiment. Alors so bali mo bali azoyi ba ko banga yo. C'est tout. Bonjour. Oui, bonjour. Oui, maman. Permettez. Oui. Ah, papa, Dadi. Oui, maman, nga petite tourne. Moi, si nae, bisous la reine, moi, c'est à poto. Ah bon? Merci. Ce qu'on y a, en tout cas, d'abord, c'est Internet Joyce, Azara Kiawa. On a Luka qui est pour nous aller dans ma caméra, fait sur la naïe. Ça fait un kenanga. Maman, s'il te plaît, Internet ayaki. Oui, c'est nakei. En tout cas, je suis fière. Je suis aussi à Dadi, au petit soeur, je vais présenter. Alors, on va voir comment bali à mon tour. Il faut expliquer et ça problème nini pour na moi si na mobile na sala faut ebisanga peut-être na ko aider yo mais en plus il y a bijou ndazo tika malobo dire ya déjà ça ki OK okuta ba secrétaire na ngami balé te na ndinga mabete onde ko na Blaise Luyeye azo sala ba makamo ba fala vaje kende poto abaki ke pa Dadi mtasala ngo yango na ki poto sola na ye on ba faire ba makama poto. Avec il y a ça en ambassade. Te ya le baki ki mto po mema mut na poto mta sala mama kambango. Yango na yaki poto sola na pa baki ke aya ba solo la. Ngo na yaki Dadi wa mobile na ngai. Na betela nga lisolo te ke non, ndi naza boye, na osa ba copie ya bangulu. Ba benga ngo bangulu mama. En tout cas, je suis désolée hein. Non bien maman. Prenez vos risques à vie. Yo binzela affaires étrangères te. Aucun bien si passeport nous seul ba démarche na yo bi ba ambassade ti mutu musu ko poto kuto ebi nango malonga ti mais yo pesi confiance a memo na poto ça va soka yebo ebiseke na leka kia wana secrétaire ne awazate maman boke sa makamna nde bo salaki merci to ebiseke internet azalaki awa internet azalaki awa yo kasuwa mwati ya poto suki lokola na yo kaba manyuka ya batazair yo manike wa mwati ya poto non pasakana na mobali te maman ils ont comment faire voyager bateau comment il y a Dadi père à ce niveau d'accord ça va ngala fandi na mutu moya ko soma ba sapato pataki sasa ba ayo ko soma ba sapato mbongo na ko kozate akobala na ba ayo ko soma sapato akobala le même jour azangi kisa ça ba problème na ko azangi itazo bala sapato na ko zela ko pa mbongo me na ki kama wana pesa kisa ça ko omona ngaite. Ok, tu vas ressolo là. Impolitesse. Ah. So avec tout ça ben polo linga kwa. Non, tu linga kwa. Un business. Na pas na yo ozwi na solution na yelia. Ah, maman, tout ça non business. Tu as eu l'argent. Yo pour payer yo. Tu veux combien sous nini? Ça se met la pression ngai. Na minute on a un problème. Nga na kati na nga. Comme na bord à 4. C'est que nous mango c'est le monde est professionnel. You to say no, it's affaire, c'est business. Nga moi na poto tout ça une affaire, on peut sur quelque chose, you pour payer c'est là qu'on paye. C'est tout. Musala
Yesu alikufa. Makambu! Makambu eh! Nja! Eh! Yaka makambu. Tani makambu yoza. Makambu. Ngana yo tukumi kusala baji. Ibisanga isoko tukuma kusala baji na yo. Ngana yo tukuma kusala baji. Koko dize tata na bana mobale na ngase ya bolingo. Usala ka boyo pona nini ko papa? Eh? Makambu depuis kelene yo kuma kubumbila ngai makambu. Ha? Makambu nini na kubumbila? No. Tokuyuka nete makambu na zaji bichoyo. Tokuyuka nete. Yo polo ubaki na goko kulala na ko kulala na dibanda bo kambu nini ko? Amba? Umoni ko yibili kambu. Umoni yibili kambu makambu. Yo ko zoto bien te lo bina kana koti na chambre ngapi na yebi ka kazana ndako. Kombo ilanda kana yibi chogo yo moni kombo ilanda ke sukula babango goyo mama makambu pa zolandi logo yo ukuzala kaka na makambu okubumba kaka makambu lukulo zadi makambu yuka makambu ngalo bumbi la kanga ilokute ne sele fui makambu na yiba verite ne ado yuka njitu viente ko santi sobo mama Nini za kusana kama pia tunango mama. Moyo pesa pia ya dege. Makam. Yo, terima na kusimbo yo. Terima. Alo. Tafuti, mete kibu. Yo kana. Terima ni malembe. Na chimbo yote. Makam. Sipa. Tala. Oyibi mona. Oyi maya pembe. Meza palaria pa. Manania jana kabuli. Muto zadi ni letari oyi bisagale oyi manania. Letari. Ya moyo ndako te. Ba? Banyama nini? Bakushu. Ha? Mpichi. Ono chimbe. Ono chaka nini? Sada boy te papa. Attention makam. Oyuki. Na bima na mema ikitokele kakupetalo. Ema. Ikadani kusala nalo moyo bobo msisaba tu. Tukele kupetalo. La papa te. Siko ilo sala kateya tre ngai na tala kabina mbari nda tala to makambu. Tombula mona kama decision. Oyuki. Parti de maintenant chichi là. Na buyine tombu kiloyo na jungi siloyo le pétition. Lukuna na lubi kama decision. Oyuki makambu tikila ngai na kene na hospital papa kusilika nano te. Na silika te makambu. Na yoki papa na bana na yoki na kene. Oyuki makambu ndenge na sala ko yo yibi. Na yebi. Tokeni bando dia dinu. Ngana mataka awo. Pade chende. Lelo ezali kamba koswana te ya kubunda pete totala nano maladi. Kamete chijo likuna na lubi chijo. Yo pele susu ikolala la wapende nini kuluka kaka makamba. Yo kubumisisa batu la. Ya koko nzoto pasi. Dele makasi na chena mukongo tokende. Ekasi tele mama. Ya. Uza ukende malebe lupango kweza. Ekasi kende ni bosoko tokende. Kumi kutambula malembe soko sio luki di kabu ko luka kutambula malembe. Tambula tokende. Akiri kutika yo. Makabu luka ki. Awa. Pota leka ni. Ezana di boso tende na sima. Kasi polo tunamoni yango yuko tuko. Panda kula maweza vo. Toke. Akiaje. Kitoko ya pamba. Ezanga makanisi. Bonjour papa. Bonjour. Atata mbote. Mbote. Yando Atata nzambe. Papa. Yo pensa na aje na yo. Yo za mobali lere yebi bato baboto bana wendo mbula moko. Wana de basi yo kuzwa na bina yo. Yo mwana aje yo tate bukono boyo pensa papa. Uyo kangama wate papa. Uzando kibuyo za nani.
na mwana ya age boye papa tala age ya yo na ngai ya mwana oyo te papa yako kisasa botika soni boye ndenge ni bolingi kokola te papa oyo yango wana tata amwasi na yo ye lokula kisasa musila soni mwana nanga mama mubali kupona te tate mubangi ya boye oyo mibali ya laji na biso te mama papa Mama problème papa bino banani mama tala yo mama poza kukwakula pambo kolo muni bele yakipe ute oyuki ukukipenge na ndenge nini so bisi makamu dala oyo mama mobile na yo tiagi yo semina azalaga wapi uza kuwanga na nini papa papa mandafu apembe bimiye buzoba bana tabino moko tata na bino akene ko chemwana ya lasha boye zem azala kana mo site ya tata na bino azwa tangai mubangi nazwa tuvanda na ye yo na ebio muni mo mwasio ba yebi yo mso aya awa oya ko luka ya dadi n'est-ce pas bosa mama voyage à Poto yot donc côté la papa na biso maman oza assassin mwana ibi papa mwana ajo peut-être yo moi sina ngaite papa moi sino te yo solo ba ko za moi sina ngaite yo je fi ambulo pe na yo pe no tata boye tala biso bana na ibi lo kute ya mwana mfule tala kene ko luka bikolo zemi awa te ata mko zemi papa bima buzo ba no libanda ça yete eza ma pas dadi pata yango za zambi pazwa lukumu Javi logo tena ndako. Mais maman olubi mabe umoi. Tata ya dadi ko olo ba clair to ne wane la tsini ila papa ngombo sani ne wane la tsini donc c'est melobi ya dadi ya kizo ko tanda boni boy ko tanda kati na ngadu so la ngapa ko kati ndako ne ko tanda ça marié maman marié mama kuluka makamu te mama bana kimia ya za leki pona biso elle déjà ya na biso fa bota mais non donc bana majeur mama kote sama mama kote sama na ko ndako mama azanga place kuzama simba nzoto sepela ngate simba nzoto osepela nzoto sanga ni kokati na ebisio so simba na kopelka yo wane ko mema kambo na bino mama Claudie bi yakali kambo Yesu Solange ngana dépoté na dépoté eza kubomba ti a live bui internet akomi na zemi ya parisiana nani dadi likambala yeah ozoba obasali internet mobala zanga Suisse azanga Suisse mobala zanga sans aseni kuzoba ngai Claudia bazemi na longa mwana ngali bosu na kalama kokisi 13 ans bandiki bazanga mboka basoso ya tisolage te yo yebi eba problème nga na zwa na kolungola bazemi Claudia alembi nakombota te kuna longoli tro na longoli tro te kulubande mabiti bongisa toswana te pardon mboyo yesu na nga nzambe boki histoire te nga na depo te yaya oyebiki nga na okamwa yiti nga na depo te na moi na miso na ngai bakotika internet na depo te mboyo internet ana zemi epuis zemi yango ya nani eza ya muya nde toyebeli mama muya kaka ndaza na ye kaka gayar zero wana eloko te awangani mpe zemi avant na été ndenge taki pesa ngo pa dadi basani kaka 1 mois maza ma 2 mois na bien ndenge mabete dadi pa ute poto na mwasi ne po to sa moi kindumba na biso kindumba biso pe mo pe ko mozanga pe sens to le kila mo sens to chonga fanda place moko eza pe na laisse fanda place mo eza bien mutana mwasi pe ba mwasi botina mwasi na poto mwasi on so za maladie fait so akwa ya so ndeke so ninga yit na ate yo ya moni skomba dia ke bota ni wana ba yo pesa mo pa kuma maladie bandeke ne ko ne mambo famille ya no ko mo ka musala kitoko o to wana
muka tosala mosala biso butu oyo efutaka biso kitoko makasi aza na contrôle te contrôle eza caméra na ngai yenga kuna kangi parisien mo yaya anontage na chambre yaya tuna nalambeli eni dendo natiele ekota mafuta alia kangami soko boye kopola ngomba gologota yaya na ngai condamné opesi bonsomi nakangolami otala te oyo nasalaki mpenza coquette waseme konga alingaka oyebi ke na poto chaque fois na ndai kobenga yo toosolola oyo bofutinga yango mwasi wana dadi alingeli ye na nini dadi okosala nyonso sauf wana ti azwa nzoto na ye asangisa na mwa mwasi wana dadi asali baexame te kisasi ebeba mpo ani boye oketi nga na ovanda lisusu ate na ovanda lisusu ate nga biju na vanda awa oketi na ovanda te misi ya saki na nga wana misi yanga nakende nake kobomisa biloko na nga na pokwa nakende soki nakende nga ta ngola naza na bato ebele na kovanda kuna naki na ngola na se concentre na mnayeba nano lokoloba no ndeni to na ozonga na ndako dadi afuti nga dadi ozwa 100 metre dadi na kolakisa eke nga na mwasi oyo asali nga oya ndeko na ngai nazoko lisu semete na nga nazoko ndeko na nga po toza na baréalité tosololaka na oyebi oyo asali nga na minute oyo tension eza likolo motema na yo eya na likolo me nga na oyebi so mika na kovanda ye bizu nga na bala na nga te nayebi na nga mbula nini navanda ya ndaka libala te me nayokaka quand même oyo mikolo balobaka okati bamamo bavanda ba 30 ba 40 ans na bandaka mabala na bango ya bizu mibali basala baerreur te mwasi libala fozalaka motema monene te libala ezalaka na bao na baba eyaka nango ka bongo soutenir ye couple malamu yango wana kasi omonake basima osaso ereka ya ngai ebizu mokeka omoni mindele oyokisana nga aleki baona omoni mindele nga aleki baona nazokundanga famille bayebiso mpona onokanga biloko okoka te noyosana baparent na nga nini parce que naese bongo botika biloko se déranger na ofana na nga na belle famille na nga balingaka nga mingi bato mosusu baki ekoloba na ngai medadi te bato mosusu basanga mabe oyo mbaloko oyokana nde yoka kombo ya eske internet bana aza capable ozabo tika mwasi abongomaka mpona mwasi moko mpona mobali moko ezalaki nde bolingo nga alinga dati yebi ngo nga nasalaka te bafartire nyonso tu nga nafutaka yango dadi asala nini bobenga ye boye mama maladi papa maladi yo maladi mbongo na ngai naoke kosala bakayu mama poto eza pasi dadi oyo afuti ngai taka bolingo no liboso bimisana sakanga kani na bomi na bombi yango no bimisana nga nayebi te songa nasala nini nazokomprendre te voyage oyo nga nasali nayaki mpona makambo na ngai ya santé to nayaki mpona mona baaventure mpona mona filme papa nga na okei souple te papa dada alingi asaka na ngai dadi azorespecte ngai te touti mosika ata kutu yango vraiment papa dadi aparvenir kosain te papa naa na preuve parce que navandi mpa badadi dadi epesa bamakangu ne baadresse bayeka kotalaka ye epuis baye kotika mwasi yango mpa na bango na miso ya papa ya bango mpenza papa ya bango alobi ate eloko te mpo nini mpona nini nasali dadi nini dadi elinganga oyo apesanga merci nde na kisasa papa ata yo moko leki na ngai mibala yango bazalaka boyo nga nayoka na sango
Mais oui, qu'elle a dit à celle madou. Bon, yo papa écoute que le mandat. Alors oui, qu'on a bloqué au zoo. Fallait mettre moi toi nat. Ya bijou. Comment qu'on perd de libéral na yo? Poani. Vous souffrez na dadi kuna na poto. Kayo tongo zo bimo ke ko sala mbongo pona dadi. Aso so merci pas pesa mboko poani. Eh, libéral baba. Le sœur n'a pas tort. De qu'on a eu à ça na tort. Parce que yo sa muka jongo utina dadi musika. Bugena yena chinsasi. Dukolo ya kambanda oyo anjenje na njikishi. Dukolo ya kambanda oyo balakishi yo kangi biloko na yo. Upesha accès na mbano tinga yo. No kukati. Dadi okosala nyoso. Sauf wana papa. Mais au pays, 8000 km ça a. Oyo tika dadi ka bona kili mo so doye. Et ça là, t'es bijou. Comment qu'on perd de libala na o? Non, on fait ceci. Tu y a que dadi azamo badi na yo. Le coup le yo muka jozongi boy. Moi je ne suis pas un père insensé. D'ailleurs kaka yo mo. Moi je dois aller jusque là qu'est-ce qu'il y a pour cette dadi à quel nous moi chez mususu. C'est ça. Peut-être tu t'étais mal comporté. Na makambo mususu yango tindi yakende tibanda. Alors la vérité na kokende kuyeba yango tango na kokende kuna. Mais ce qui empêche explication clarté. Na kulakhiye ke du jour où tu l'étais. C'est ça. Tellement soto yusana. Bijou za kutambula balume baza kukweye. Bijou za kudende balume baza kukweye kawo na shina baza kukweye kambaka. Usamuka chitambo usamuka jotulete. Sans explication na yo explication na yo exacte, tu vas rester ici. La kishayeke na za tatu Constantin chimbala ngwaba famille tu wale mfata de mtu mtu. Mwana bunkeje mchukuta kafumoje de mulamba ndo ayimokati montu budu kutukuta chumchum. Waba ngomba nyunya musanga dikaje buwa kayembe kafumjike ngani kamachi mulu waba kankolonko kabati obongoelo ndo waba kabasiri mutachi waba kabechi le challenge. Je dis et je termine. Laisse-moi passer. Position bloc na yinanda. Abonnez-vous sur notre chaîne et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche pour recevoir des notifications afin d'être les premiers à suivre nos vidéos. À bientôt sur notre chaîne. Vidéo Explosion TV.